cherchant le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans Galate 5. Si tu veux le connaître. Shalom, shalom, tu peux simboter partout aux amis. Nzambe na biso azwa lokumu nzambe asali biso sungolo mpona tokutana so mokwalelo tokutani bobele na ngolu ya nzambe na biso na bombo. Shalom, shalom papa. Shalom, mosala nzambe diakolo zami tita. Merci tokondeli. Mosanto, mosanto, nzambe bongo epe na moya pe lisusu na présence na yo mpona grâce pe faveur osali biso nzambe otikima oyo nkolo opesi biso makoki ya kotesaka malamu na nzela ya bililingi tika te molimo santo akamba biso debi jusqu'à la fin totiki nyonso ekoleka na mission oyo ya nefu l'esprit kama ngwe molimo santo bandeko bolanda biso molimo santo ezwa place na baame na bango na bandako na bango afin ke maloba nyonso opesi biso tokabola bango mpe babénéficie batiango na pratique ozwi autorité pouvoir puissance opesi biso ya kobengana ngo nyonso na satan na badémon na plateau oyo na mission oyo na ndako bandeko na biso torepousse torefule ke mise bikako nom de Jésus Christ Nazareth tolobi amen. Amen, amen. Nzambe na biso azwa lokumu abongi na nkembo abongi na mashanjoli. Amen. Nzambe asali biso sungolo mpona tokutana susu mokolo ya lelo. Gloire Seigneur. Nzambe apambola bandeko nyonso to balandaki biso na temi toteyaki mwasi na mobali soki bayokani te bakoki kotambola nzela moko te. Eza bandeko ebele bapambolami na yango bandeko bapambolami na yango mpe en tout cas Nzambe apambola bango. Merci mpona babengani encouragement encourager ba conseil nyonso na prière merci Nzambe apambola. Sikoyo tokoti mpona biso nyonso tu tosungama nango bandeko ka basungamaki na temi wana tozokontinue mpe lisungi mpe mingi mpe baza na posa lisungi mpo bandeko mosusu mpe bapambolama nango na kote ya ezokende kaka nzela moko ya ezaka na likambo kaka pe ya mwasi na mobali mwasi na mobali esengeli kotia makambo nyonso tu na centre. Donc mwasi na mobali ntango bakomi moko bakomi moko mutu moko. Donc ntango bakomi mutu moko elingi elakisa makambo nyonso tu il faut kozala na makambo na bino nyonso tu kozala bomoko. Donc il faut kotiango na bomoko ezala polele mutu abombila moninga te soki ko mutu abombila moninga se kilingi elakisa eza susu na bomoko te ngola sike bambali baza mutu moko te baza mutu moko te. Alleluya. Nzambe azwa lokumu mobali azalaki ye moko Nzambe asalaki mobali azalaki ye moko Nzambe ayemona alobi te il faut asala mutu asalela Adam asalela ye musungi. Nzambe aye kosalela musungi oyo azalaki Eva. Wana totangi verse moko mpona esunga biso. Nzambe azwa lokumu totangi na Genèse 24 totangi papa. Alleluya. Bon totangi na mokanda ya Genèse 2 na 24 dans le Bible Genèse 2 24 tangi na kombo na Yesu Kristo. Genèse 2 yango wana mobali atika tata na ye pe mama na ye pe akosangana na mwasi na ye wote bango mibale atika lisu bato mibale te bakomi mutu se moko. Yango tolobi batikali batu mibale te bakomi se mutu moko. Donc awa eza liloba ya Nzambe mwasi na mobali donc bakokite baboti na bango bakosangana bakokoma mutu moko. Donc mpona bokoma moko na makambo na bino nyonso tu botia makambo na centre bokoma moko tina makambo na bino nyonso tu esengeli bokite. Soki bokite vraiment baboti na bino wana nde bokokoma nde mutu moko. Mais soki bokite te eza bamisusu bazalaka bakite kaka na nzoto ake abali mais na makambo baza na bango moko te. Bato bamoni kaka ke balati alliance, bato bamoni kaka ke bapamboli libala, bato bamoni kaka mwa mutu babalani bakomi mwasi na mobali. Nzoka nde
eza mwasi akite na ye te mobali mpe akite na ye te alors soki bokite te moye bokoma mutu moko eza te moye mpe makambo na bino ezala moko ezali te esengeli vraimen makambo na bino ezala moko wana ifo kokite mpenza mpo omona mwasi na mobali mwasi batiki ye abala me balobi ntango obali kobosana biso te ntango sikoyo kobosana biso te ekomi kokoma ntango mwasi mingi nde ezosalama sikoyo mwasi na mobali babalani omona mwasi na makambo na ye mobali mpe na makambo na ye mwasi aza na kontine ya banki ya ye moko mobali mpe susu aza na mpe na wa ye moko mutu na mutu na kombo na ye makambo na ye balingi te kosangisa ezala moko po mundele atunaka na ye peti atunaka ye bolingi makambo na bino ezala moko ezala ya kosangana ezala moko to ezala différent ale soki a partir to ebandeli nano po soki bozwi mukanda bozala ne bandeli nano po makambo na bino ebandole avant to bozwa mukanda avant bozwa mukanda wana ekokoma après ezalaki mbongo susu na maboko te ezalaki mbongo na konti fe fungwama siko konti fe fungwa batunaka eske mwasi na mobali bolingi mbongo na bino elekilaka nzela moko to ezala ya kokabwana aye omona mwasi na mobali mususu mwasi alobi ke onalingi na nga te o mobali mpe alobi nalingi na nga te ta mosusu moko alobi nalingi ezala mosusu alobi nalingi na nga te donc omona a partir wana baza deja ya kokabwana bakonti omona mobali aza na oyo aye moko mwasi na ya bana aza mpe na oyo aye moko ale après ndenge bobandi ndengo wana soki boye kososola te si bozwi mpe mikande bokomi kosale mwasi mpe na konti na ye moko mobali mpe na konti de moko donc babomba na makambo mwasi ayebi salaire mobali azwaka te mobali ayebi mpe salaire mwasi azwaka te donc bokabuli kaka ke yo mobali futaka ndako ngai nafutaka kura nafutaka mai nakipeko te ya biloko ya kolia mpona nini na mbongo ya bana na mbongo nazosala mwa 3 rita nazobeta kayo na mbongo ya bana donc yo kipeko ta kolia kote makambo nyonso tu wana mobali afutaka kaka ndako donc bokabuli deja makambo donc wana bozali susu moko te moza susu moko te donc esengeli kozala moko ti na makambo soki soki totali mabala mingi ekufa ebanda ndenge wana bouti na Afriki bobalani ntango boye bobandi de mboka mundele bobandi deja ndenge wana yango ememaka kote ya kokabwana après ntango ya kokoma oyo mobali ozozwa mpe mingi ndenge nini yango ozotikilanga kaka nafuta nakokofuta kura te yo futaka ndako mpona nde osombelaka bana bilamba te onga mpe naza na posa o ede ngai donc a partir ya makambo boye yango confusion ebimaka yango kokabwana conflit ekotaka na kati yango ememaka ntina badivorce ntina kokabwana donc boza moko te mundele bazomona bino boza moko te na makambo na bino donc mutu na mutu ndenge ozwila mbongo na ye ndenge mpe akosalila badepense na ye mwasi mpe amona somba lupango bandeko ne kaka bayebi mobali abala ye mobali ayebi te mobali mpe asomba lupango asalaka makambo na ye mpo na fami na ye mwasi mpe ayebi te me bokomi mutu moko ndenge bokomi mutu moko botia makambo nyonso tu na centre soki botia makambo na bino nyonso na centre bokotambula nzela moko ndenge tembi euta kotemba mwasi na mobali soki bayokani te bakotambola nzela moko te esengeli bayokana mpona batambola nzela moko donc ifo boyokana botia makambo na bino na centre bona makambo na bino nyonso to ezala puelele mwasi ayeba mobali mpe ayeba makambo ezala ebombama eza te eza na bamisusu mobali akufi atiki mbongo na konti mwasi mpe azwi yango te mpona nini donc karte yango eza na bamisusu bamona karte karte yango oyo me mbongo ndenge bakende ozwila mbongo eza te mpo mwasi ayebi kondi te bana mpe bayebi te donc mundele azwi na ye mbongo mpona nini bayebani bakonti te batiaki makambo na centre te batiaki makambo na centre te donc makambo ebele mingi esalamaka ya mabe ememaka mpe na divorce ezoluka baproblemi
pona nini batie bakomi moko te batie makambo na bango na centre te soki botie makambo na bino na centre bokotambula malamu bokoyokana bokotambula penza malamu penza po libala eza nzela bokotambula malamu penza kino Yesu Masiya ya koya pona nini botie makambo na bino na centre disconfiance kozala te mwasi ayebi ke tozalaki na ota tobimisi ota tosombaki lupangu totongaki tofutelaki bana klasi tosalili toedaki bafamille po mobali mpe azala na famille mwasi mpe azala na famille baedaka kaka bafamille mpe kaka te donc nyonso tu bokosala ezala boyede nyonso tu service nyonso tu bosalela mbongo boyebi ke mwa enere longwaki po esalaki boye donc mwasi abombeli mobali te mobali po nyonso tu ezala transparent nyonso tu eza transparent po botie makambo na kati ya centre makambo na bino eza moko bokomi mutu moko bokomi eza kaka na nzoto teke bosangisi nzoto bolati alliance bokoti mais soki na makambo na bino botie makambo na centre te lingela kisape boza na bino moko te boza bazongo na bino boza detia kokabwana na bakonti na bino na makambo na bino mususu eza na mundela yebi boza ya kokabwana mutu na mbongo na ye Nzambe azwa lokumu mama Nzambe azwa lokumu ndenge olobi oni passage oyo to tangi siko na Jeunesse de 24 ndenge ngamba lobi makambo abike yango wana nani zali yawe Nzambe yango wana mobali alobi na mobali atika baboti na ye mwasi patika baboti na ye bamwe bale bato azomo mbala bepanza moni bakomi mutu moko donc lakisi boye mobali ozali susu na autorité baboti na ote mwasi pe ozali na autorité baboti na ote tango ozali po baboti na ki célibataire mwasi célibataire mbate célibataire vice versa tango okuta mwasi bali jamais baboti mama atindaka yo beta atindaka yo avosalika mpona mobali na so ozali mwana mwasi suppose mwana mobali ezate oza makambo oyo okosungila mwasi no pa mama na bote beta patata na bote bepa ndeko na mobali ndeko na mwasi non donc makambo na bimi bale ekomi moko ekomi polele moni mama Matei oyo ezali pona mokili mobimba les 5 continents même bato baza na poto te ezala bato baza na Afrique eza concerné biso nyonso tozali mwasi na mobali mwasi na mobali basala libala officiel oyebali na leta oyebali na miso na Nzambe na miso na famille yango libala bazobila na Biblia libala eza reconnu na leta eza reconnu na famille eza reconnu na assemblée de sainte église donc mwasi na mobali bokomi mutu moko makambo na bino nyonso tu faut ezala moko transparence faut ezala mutabombela moninga likambo eza te likambo nyonso bakosa soki mwasi asalaka salaire botie na mesa sa mobali asalaka salaire botie na mesa botali nini badepense nini bokosala oyo esengeli bosala oyo esengeli bobombi mais transparence faut ezala soki par exemple tozali bato neti biso baafricain tosunga tozala bafamille élargie bafamille ezaka monene kote papa kote mama mutu moko bazwi kokoso to alingo bana to matanga to likambo songolo tosunga tanke biso pe tozali membre ya familia mais boyokani fo ezala entre mwasi na mobali boyeba bakotia kombi mpona kosunga famille kote mwasi to famille kote mobali bebe camarade bebe mutu n'importe mutu oyo aza na posa ya lisungi fo boyokana non papa mwa salaire tozwaki ndambo etikalaki tolongola biero 5 tosunga mpe toparticipe na likambo ekweli bandeko na biso mais oyokani fo ezala mpona boza moko donc makambo nyonso tu fo omettre en centre boza so te babozwaka makambo ko bokosala mpona bino na kati na ndako kote bafamille na bino mwasi afasala likambo fo azwa atoni mama olobi nini mpona likambo oyo naza na mbongo mbala ayebi te non yango wana ezokotisa baproblème koza komettre makambo na bino na centre makambo komettre na centre ezali na mbongo na biloko nyonso tu eza makambo ebele mbongo kaka te ntango mosusu mpe biloko mpe ntango mosusu mutu moko boye apamboli bino na likambo boye be ntango mosusu apamboli bino na lupango apamboli bino na bilanga fokotiango na centre eza te bapesi ngai mobali otie pembeni non botiango na centre eza mpona bino mibale mpo bozali mutu moko nyonso bokosala fo bosala na bomoko yango wana problème ekozala te mais soki makambo na bino eza na centre te yango eza koze baproblème
moi ça va ça likambo akita papa nite mama nete fonzo makampa papa mama ono sala bongala tinyo sala boy kolanda mbana yote mobali peno kolanda mwasi note mbala zande konote mwasi peno ngai mobali pabino ngabe mama na boto na sali boto le pango no sombile ngate sana mpana ngai kolanda mwasi na yote non mlekamba mwasi na mbali kite fako kite soko to kite biso ba to kite ba famille na biso biso ba si pe to kite ba famille na biso to tima kamno so na centre lokola mutu moko to zana problème moko te to zana problème moko te ba famille na biso ba divorce yo ka bona ba to likolo ya ko zango tima kamno na centre e ko zana ata moko te mama ona ko ba sangwana ezande wana merci pasteur donc ezande wana toyokana totia makambo na biso nyonso tu na centre soki toyokani totia makambo na biso na centre tokozala bien tokotambola nzela moko donc tokoyebake ya mwasi eza ya mobali ya mobali eza ya mwasi eza ya bino na bana na bino so baboti bana ya mwasi na bana eza bana bino soki mpona bopambula bandeko boyokana bokongisi bopamboli ezala teke moko ayebi te moko azosala mpona famille na biso mosusu ntango akomprendre yango ebimi mabe ekozala kutu te eza na baporte bafenetre baporte ebele oyo na lukuta eza lukuta moto evandi wana lukuta kokosa hypocrisie evandi na kati wana donc mona mutu tanga zosala ngo azali hésiter zosala makambo na kobomba bongo eza bien te donc esengeli kokite boyoka na mwasi na mobali mwasi soka za donc soki boyoka neza mobali soka za na bolingo na mwasi na ye donc mobali akopambula pe kote ya mwasi mwasi pe ndenge moko pa kopambula pe kote ya mobali donc ba famille mais ya makambo na bino eza moko ya bino mwasi na mobali ndenge moko pe na bana donc mwasi to mobali bozo sala pona bino moko na bana na bino donc esengeli soki bokomi mutu moko pona ndini kokabulaka makambo te kozala te so bokomi mutu moko nde bibi alobi ke mwasi mobali bakomi mutu moko makambo na bino sofala pe moko kokabone kozala te bobalani te mpona bokabwana o bazalaka nde mwana babalani ide ezali un jour tokokabwana na biso yango nde mutu basalaka te donc ntango sikoyo bakokabwana mwasi atika azala na makambo na ye donc wana eza libala euti pa ya nzambe te oyo euti pa ya nzambe libala basentima balingani basantima libala ya intere alingaki mobali na intere belingaki mwasi na intere mais eza libala pene euti pa na nzambe na biso bana na nzambe tozoloba po makambo eza na biblia abiso bana na nzambe oyo euti na nzambe fo bozala moko moko po nzambe mutu alobi yango mwasi akite mobali akite bosangani bokomi moko meme pense mais comme tu peux ça la fois la pensée moko ça la pensée arrière ezande wana papa to continue na Matthieu 19 Matthieu 19 comme 4 à 6 amen awa le bina bisu na 19 4 à 6 awa yesu azolo bakasiko amen yesu azolo ba 4 à 6 obike yesu azongisili bango boye nanu botangi te na mikanda ya nzambe na botangi te mutuna ekomama boye na ebandeli tango nzambe asalaki bato asalaki bango mobali na mwasi kaka mutu moko bongo alobi na bango yango wana mobali atika tata na ye pe atika mama na ye pe asangana na mwasi na ye ye bongo bango mibali bakomise mutu moko wana yesu alobaki boye bazali lisusu bato mibale te kasi bakomise mutu moko bongo bato oyo nzambe asangisi mutu moko te kokokabula bango mutu nzambe asangisi bato nzambe asangisi bakomi mutu moko te kokokabula bango ni mama ni papa ni vitaleki ni moko soki nzambe asangisi bino elingi lakisa asangisi bino na nyonso libala uti pa na nzambe asangisi amen asangisi bino bokomi mutu moko eza na nani na bozwi na bino donc nzambe asangisi bino botravaye na nyonso na bomoko nyonso to wana eza lipamboli soki kokabwana ezali oyebi lipamboli ezalaka te yango ezalaka moto asombeki lipango na kitweki ayebi te azoswa motunzu akuna confusa moko se ekweya kuna mpona nini esalamilaki na ndenge ya desordre ya kobomba mais soki
soki bozosala na bomoko boye lipamboli ya nzambe epeza wana eza na mosusu vraiment omonake babalani ata omona basambelaka mobali akiti afriki boye ake kotala nzoka mwasi bazolakisa ye tala mosala bosalaka yango famille ya mwasi mpe ezolakisa tala mosala bosalaka yango semeki oye mobali ayebi te mwasi pe ndenge moko nzoka mwasi pe ayebi te donc eza mabe boni kobomba likambo sekele nini boza eske bopriaka ndenge nini bopriaka ndenge nini ntango mpo ozobondela mpe bozosenga bolimbisi nzambe alimbisa donc bopriaka ndenge yango tomona mosusu omona makambo eza na eza esika modele eza na centre te amen okamwaka bato oyo bakabwani oyo bato boye nzoka nde makambo wana ebandaki kolia eliaka ebomaka se mona ntango na ikongo balobaka ntango ebudiki mbala moko wana ezali kaka mabe oyo kaka bato bakabwani babana oyokana bien te koyokana bien babana oyokana bien te batiaki makambo na bango na centre te ezalaki batia makambo na mesa te ndenge na toloba amen ndenge tolobaka tozonga ntango nyonso tuna ebandeli na bacentre tozonga sikoyo na ebandeli ntango wana bato baya na poto ntango wana sikoyo bakonti sikoyo ebandi ya mbongo eza ndeko moko abalaki penza mobali ye moko moto akende ozwaka mbongo ntango ezoleka mobali ayebisa mwasi te soki bazwaka kombie ata pini mpe ayebi te ayebisa mpe mwasi te soki bazwaka kombie mokolo moko mobali abimaki ake mboka mosusu donc ifaki elandela makambo moko boye sikoyo ezoluka efatika kaka ko nani okarte epai ya nani epai ya mwasi po mwasi avive nenini mpo mbala moko ti ntango sikoyo atiki toke boye vyema ko tokende groupe kaka ndenge eza kaka tsukangunda ezalaki vyema ezalaki tsuka semaine eke toke mwasi asala boye abenda boye azoyeba te ale mbala moko badiko bakomelaki ye na papier po akangaki yango te abeti pini azoyeba te ndenge akobetila abeti pini ntango abeti boye sala boye abeti ntango abeti amoni mbongo alauki mwasi alobi nzoka nde tozwaka mbongo ebele boye donc mwasi ayebi talu te ale bandeko bazalaki tozalaki watokamwe batiaki nyonso na centre te bomoko ezalaki te mobali azozwa mbongo so opesa mwasi wana ntango nazalaki ero nano te ntango kopesa mwasi soki di flore asimba kaka boye me bakompra eza ye moko mwasi mobali moto asalaka yango donc omoni ke mwasi ayebi te eza bien te eza mabe eyaki koluka problème et donc moye bakontinue susu kotambola nzela moko eza te makambo ememaka kaka na divorce emema mpe na divorce abetaka maboka bi oyo mpenza moye ya kokabola yango oyo kwatia des autres na kata famille donc eza na basi ebele ntango baye komona kaka ndenge wana babi o tetete mosusu akangi motema avant bazwa mokanda akangi motema ti ntango sikoyo baye kozwa mokanda asali nini alobi abi oyo namoni mopasi boye na bacentre na banini ndenge tovivre boye ntango sikoyo bazwa mokanda mondele ntango azotuna bango aoloba vyema ke nalingi vyema konti yanga moko mpona mobali mpona mwasi pardon asiporte mobali asala ye nko alobi akosala nga susu nko te aziki mpe batoli mosusu ya baninga mosusu basi ote ngai ezaka boye ale ye pazwi mayele alobi ote nga ndenge eza boye nga mpe nalingi mpe konti yanga moko mundele mpe asaleli ya ye donc bakabwani mpe apatia makambo yango mosusu bakabwana oyo toyokana kasi mobali alobi savaka toyokana nga nafutaka ndako yo ofutaka kurana nani okipa kota biloko ya kolia donc eza mabe eza bien te mosusu mwasi mpe atiki na ye ntango mwasi atiki apres sibande ekomi koluka probleme moninga asana posa asomba saki mwasi mobali alingi te aza na posa asomba ata likayabu na ndako ezozanga eza na misusu mwasi alambaka kaka mikwa ngombe kaka makosu kaka donc mobali azosala kaka kutuzowa ye moko mwasi ayebi te soki baza na kombie babombaka
ah moi c'est tant que mona ndé mona supporter allez ba camarade pe bazanga kate OK yo mitiki boye pa mobali wana tete nga mobali amoni la ngai te allez alandi pe makambo wana tango tsa mutu makasi mundela sai nini akabuli bango donc yango siko luka ba problème po batsaki makambo na centre mama naina baksalika moko mulimu sota tindi biso omoni nanzo pesa ba conseil ba tata osa ba s'engager bazana kati ya liba na ba mama auto s'engager mais nazo pesa ba conseil na bato oyo bazali prêt amoni ka comme adulte moi si to mbali mu s'engager a bazo baboye surtout tanga na matière tout tanga na matière 4 tanga na matière 4 matière 19 4 6 mais dans le verset 10 na on va dire que baye koli balobi soki makambu ya mwasi na mobali ezali boye ebongi malamu moto bala te Yesu azongiseli bango bato nyonso bangelakisi bo mama oto tangi na verset na Matthieu 19 verset 10 à 11 awa Yesu atalise bango ils sont très bien albi makambu oyo ya kokite mobala kite baboti mo se kite baboti faut ba ba comprendre makambu ngo mais soki muto azana compréhension oui baye koli batuna makambu boy soki boy mutabala na ete ese beki non soki muta comprendre tina libala akobala amona un problème so comprendre te ya kokite baboti akangana mo so ko mutu moko eza passe ya monike ba divorce pesa de bele po kino lo bato bele bandimeka engagement soko mona kino oboyi ko kite mama na papa no batinda ko ba yana batinda baleki na pourquoi balaki malamo bala na ote oboyi ko kite sala ndingwana apôtre Paul ba ki très bien abi soki omoni okoka zala lokola nga apôtre Paul ngana koka na ngai pour engagement na bala mwana bato poko nyoko la pe mwana batata lisumu mingi ba rateka lola pona libale kaka mwana bato atiki baboti na ye atiki mama papa na ye ayepa na yo okomi mutu moko yo nyokola ka ye unyokola te physiquement spirituellement moralement eza malamu te lisumu oza pe bana nzambe oza pe basala nzambe bamoso pe na ba pasteur na ba ministre ba nyokola basi na bango baboyi ko kite babe ongai na kotime na biso mwasi akomonela nga te non kite Yesu ba ifoko kite nzambe moko kutalobaki mwasi fa kite baboti mbali fa kite baboti bakomi mutu moko la sie makambu tubo changu na centre likamuno so ko mwasi ko sala mbali fa yeba likamuno so mbali ko sala mwasi fa yeba mutabomba muninga zate amen eza ndongona mutabombela muninga azate donc mwasi wa zokoleka na ba problème moko boye mwasi kolanda oui baninga bakopesa toli metala pona kobebisa ntango soki okomona ke te soki kaka nalobi ke tika kaka nasala divorce toza na biso po divorce lokuta mpe mingi eza baporte efunguli mema bato mpenza na kokabwana balisusu mpe bazali bazokotana kaka eza donc bakabwana mpenza na makambo nyonso to donc eza bien te donc luka nzambe yo ozalaka soumise salaka role no nzambe apesaki mikitisaka ya kimwasi soki mpe mobali mpe linga kaka mpe mwasi na yo ndenge omilingilaka ali na nzela ona ntango tozosala priere nzambe nde akosala mpona mwasi na yo mpe azala na komikitisa mpe eza nzambe nde moto akosala soki mpe mwasi bondelaka kaka nzambe akosala mpona mwasi wana mpe azala na bolingo tomona mpona mobali azala na bolingo tomona batemoigne ebele bamibali oyo bazala na bolingo te babanda konyokola basi na bango bakoma na bolingo yango te na nzela ya bapriere donc kokoloba te ke tika na kimila kaka pa ya banoko na kimila kaka pa ya banoko donc bamundele na kimela kaka donc nakende kaka mbangu ke namoni naomona clair te kota makambo mbongo ngali kimbongo na ngele kaka kote mususu mobali pe kote mususu comme ça dans wa kimia wana za kimia te faut kota makambo na bino nyonso na centre tango botie makambo na bino na centre nyonso tu mwina profiter te bo osala makambo kitoko etala bozozo ya muke wana bozozo nzambo otongo loboko pona nini makambo na bino nyonso tu eza na centre donc mwasi komona teke nga zozo salaire ebele koleka mobali po monela mobali tete ezalaka na komikita makambo nyonso ezala na centre donc ezala teke nga zozo salaire ebele so nasangisi makambo na centre aolekilanga no nga funa sala makambo na famille na biso na bimasoki nani te donc makambo bokomi moko
na makambo na bino nyonso tu bokomi moko na nyonso tu bokomi mutu moko bokomi pe moko pe na makambo na bino nyonso esengeli botia makambo na bino mutu moko poche moko ide moko nyonso bokosala fo elaka bomoko bomoko mwasi so aza ida malamu ayebisi mobali botia yango na centre bo prier pe pona yango bo sungami nango tango bozo sala ngo mwasi mo muteme fungwama mobali pe muteme fungwama na bino nyonso tu na centre papa to tangi na 1 Corinthiens na 2 Corinthiens 1 Corinthiens na 1 Corinthiens 7 8 à 9 tangi na 1 Corinthiens 7 8 à 9 amen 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 ona bato oyo babali te na basi oyo bakufela mibali nazali koyebisa bango te ezali malamu batikala lokola ngai Paul ona balate kasi soki bamoni ke bakokanga mitema te mpona kokima ekobo esengeli kaka babala ebongo bazala bomoko bango mibale mwasi na mobali bazala bomoko na nefe alobi boye amen na nefe alobi boye kasi soki bakoki kokanga mitema te babala kaka ebongi malamu babala po te bakima lifelo po bakende kozika na moto te po te babebisa nzoto na bango na baposa mabe te eza ndenge na kobala eza bien eza lipamboli eza pe bien mpe moto wamebatela eza bien eza malamu mais soki osaleli yango malamu te okeli felo okeli felo kota monyokoli mobali ya bato to onyokoli mwasi ya bato ata osambelaka ndenge nini ekomemona lifelo mpo libala ifo olanda ndenge makomi ya nzambe esengeli claire ifo olanda ndenge nzambe alingeli libala ezalela soki olandeli ndenge wana tosaleli ndenge wana mapambola ya nzambe oza mutu moko nzoto mwasi ezali nzoto moko pasi ya mobali epasi ya mwasi nyonso botia na centre nyonso bokosala na centre surtout biso tosambela toya basala nzambe nyonso bokosala fo bosenga mpe sagesse ya molimo santo intelligence molimo santo mpo molimo santo azala mpo asunga bino na likambo bino bokoka te bomoto na bino yango nzambe atindaki molimo santo tanke biso bana ye esungaka biso mpe aza mosungi ya monene aleki odela makanisi na biso odela mayele na biso so totie molimo santo tososie na makambo na biso akosunga biso tozala problème te likambo akokite yekozala problème te soki nakite nakolinga te dépendre kaka mpo baboti na ngai naza na ndako mobali naza na ndako mwasi fo na dépendre kaka makambo nyonso basala baboti fo basine non wana yango te wana nanokita te nanokite te donc il faut okite te otia makambo na centre yango nzambe ayosalela biso yango temelelo ezali ke mwasi mobali botia makambo na centre amen wana nde yango elingelakisaki yango nde elakisiki bozotambola nzela moko oui muta privé droit moninga te muta privé droit moninga te badroit yo mobali esala droit ya mwasi mwasi esala droit ya mobali ozala bomoko donc soki botie ndona bomwana bana mpe bakozala bien baolanda ndekisa mpe bana mpe bakozala ata lipamboli eza nango yamo ata kutu boza na bino ya ebele te boza na bino ya bozi soki ebele te bozozwa na bino kaka ata ya moke ezalaka te mama pamboli ya nzambe ekamba yango ya molimo ezalaka moke te ezalaka monene na miso na bato omona bato baza bamillionnaire te bazalaka bato desengo po batia makambo nango na santre oyo bazosala papa bazopambulama nango eza omoni na bamboka soki totali biso tokuta na bamboka ya papa soki totali eza mobali asolaka tsola asalaka bilanga vraimen bakuku soki banini banzete asali azwi atumbi nzamba nyonso to mwasi ake mpe ake kolona soki mpe banioko soki mpe wangila soki mpe nini nyonso tu wana bazotiango na banki mpe na mboka eza banki ya moto mwindu sikoyo ya kobombela biloko mbula ekoya mpe so bazwi baloni lisusu nyonso to ezo ede kaka na kati ya libota makambo ke o mobali eza yanga oto mwasi eza yanga ondire ezalaka te na mboka eza te eza te makambo na village ezalaka te eza te nyonso
ya mobali nyonso moi c'est ça kaka ya banda mutu moko eza ya bango ya mutu moko na bana na bango donc eza ndenge esengi na biso totambola ndenge wana nzambe akozala na biso akozala na biso na kati donc totia makambo na biso nyonso na centre donc kotia makambo nyonso na centre elingi elakisaki bozotambola nzela moko elingi elakisa boyokani mpona botambola nzela moko soki te mwaye botambola nzela moko eza te yango ba divorce etondi ebele mpona nini botie makambo na centre te parna ye mwasi aza na intere na ye moko mobali mpe aza na intere ne moko donc ezokoze badivorce partout na mokili même en Afrique même en Europe ezokoze badivorce na Amérique azi partout eponi place te nzambe azwa lokumu nzambe apambola bandeko ebele apambola na ndeko mosusu amen na ndeko mosusu en tout cas nzambe apambola esika azali na conseil na ye mpona kosunga mpe bandeko mosusu bapambolanga yango mpe kotia makambo nyonso tu na centre après nzambe soki asali biso su ngolu mosusu susu ezali ekoya eza na ebele na ngolo ya nzambe mpona mabala so mabala eza kimia église eza kimia yango mpe eza kimia alleluya likelesa soki botie nyonso tu na centre bozokotosa mpe moto oyo asala libala nzambe asala libala donc lipambolo ya nzambe mpe eza na bino ekolanda alleluya nzambe azwa lokumu na ngolo ya nzambe lelo tosuki awa papa kaka na grâce ne mwandambo toyebi mwandambo toyebi yango tokaboli ya reste moko mosusu ainspire biso makambo mosusu tokabola lisusu soki nzambe aye yesu azongi lelo biso nyonso tondetelo na mapata mais soki azonga lelo te mbala nsima na ngolo na nzambe tobondiolandi biso oza mosanto masiya komama noshangeola bana yo otindaki liloba na yo tokomisi yango na bana na yo na basali na yo na bikelamu nyonso towalandi biso tika te maloba oyo opesaki biso tokaboli ezwa place na baame na bango ezwa place na bacouple nyonso towalandi biso mpona changement ekota bomboko ekota topamboli tokumi biso mpona kowapriere na biso na kombo yesu kristo amen nzambe azwa lokumu tosengi kimia mpe boboto bolingo bomoko ezala kati donc esengo ezalaka vraimen ntango makambo na bino nyonso tu eza na centre esengo donc esalaka libala esalaka esengo soki makambo nyonso eza na centre donc mobali mpe azalaka na confiance ya mwasi mpe azalaka na confiance ya mobali donc ata bakabili mwa 10 euro mwa 1 euro donc mwasi ayebi mobali ayebi donc kote nyonso opambolami cache ezalaka te kote nyonso opambolami makambo botie na centre eza mapamboli na bino moko nzambe azwa lokumu antuka esengo mingi na bacouple nyonso na bango bakobala donc nzambe apambola wana mbala nsima yangola nzambe ciao ciao. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,